Bonsoir, bonsoir. La voix de Dieu, vraiment, chose promise, chose dite. Donc, comme il est là, on attend, on a besoin de ma solo, le lingue, on a qui bino qui est là, tu côté de ma solo, on a besoin. Tu le bâti le lundi, mon ma solo, Adela Pong, bonsoir, bonsoir. Mandou du Benjamin, que l'équipe Bélène Zambabate la bino, bonsoir, bonsoir. Vraiment, tu le dis, la voix du peuple et la voix de Dieu, Vox Populi, Vox Day TV, et Mbono disait les sénateurs, bonsoir, bonsoir. Cléo Douma, bonsoir, bonsoir. Vraiment, tout comme il a tant, on a besoin de ma solo et la voix de la voix de Dieu. N'est-ce pas toujours lundi, et mon collègue à ma solo, Kotaka, pour te partager ma cambo. Oh, ils ont dit que le canal Mokili, Oyo, Ndenge Balobi, Vox Populi, Vox Day TV, ma solo. Nathalie Kayeme, bonsoir, bonsoir. Alain Gandou, mon frère, moi que j'aime beaucoup depuis le Canada, bonsoir, j'étais love. Aimé Maweza, bonsoir, bonsoir. La voix du peuple et la voix de Dieu, beaucoup tapota. Vraiment, partie au fond, elle parle toujours d'attente, si vous êtes connectés. Rose Itamba, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, la voix du peuple et la voix de Dieu. Bonsoir, je n'ai pas mon président Matongé, bonsoir, parce qu'on appelle émission yo. Bonsoir, Nabino Toubabila, Marina Tatou, à Tatou, à Tatou, à Tatou. Bazala Marina Tatou. Bonsoir, Place Bozali. Babi, bonsoir, na Katia Bafagnon sur la voix du peuple et la voix de Dieu. Claudine Jala conseillère, Babi, moi, sur Penda, Tonda, Sagesse et Bélé. Claudine Jala conseillère, Maman Yabana, Babi, traiteur mon aîné. Bonsoir, sans oublier la présidente Antoinette Samba. Bonsoir, bonsoir. Vraiment, côté à côté, maman a fait ma sonné bandi, Balobi, tu partageras ma solo. Babi, tant que ma camouflé que mon kilo yo, tu partageras toujours pour que ça nous permette à nous d'écouter et de vivre des expériences avec les autres. Il y a tout les bonsoir. Et puis, son avis, mayele, comment qu'on vive dans le mokili oyo. Parce que mokili oyo, ils ont un makambo belé. Balobi, ceux qui va conseiller, ninga ba viva, ça t'ouvre les yeux. Ils ont fait son makanisi, au moins, comment qu'on avancer dans la vie oyo. Parce que balobi, tolu ke le nganzame aya Claudine ya nangamoko ba ima mondele bonsoir ma mondele nangamoko bonsoir bonsoir vraiment la voix du peuple et la voix de Dieu que nzambe na lola abattre la oyo nyos na mit oyo azali connecté na kati ya émission oyo balobi penza le moment est arrivé oyo été to partager ma solo ali tellement ebelé bande ko bazali ko benga sans arrêt sans cesse to le bité que Facebook eli ka pesa bozoba. Tu veux dire que Facebook est sur la marque mais Facebook paye et ça n'a solo oh il va vivre mais j'ai qu'on partager na biso pour tous amaele mais pour se connecter vraiment à max tu rends l'histoire oh ndé quoi vivre qui la vie na ye na oh comme la qui est pour tout le monde que ceux qui zamba au sein la vie à moto à tikakate. Des fois, nous, on pense que Zamba ça kosa la tête. Mais Zamba tambola kaka malembe na malembe. Tant au moment où on samaka, to boss na kutu que on a vécu le malheur dans nos vies. Tant nous Zambé abanako réagir na vie à moto. Ah bonsoir Nathalie Kaebi. Ce qui Zambé abanako réagir na vie à moto, c'est là qu'on voit la main de Dieu. Parce que la main de Dieu est toujours là pour nous soutenir miso. Bandeko lisolo on a yoki et ça n'inga chair de poule. Et ça n'inga passe mi koleka. Na obanda soko pesa mbote pour na bande kwa YouTube obelinga mabanga te balanda pe e bandela émission. Bonsoir bonsoir Vox Populi Vox Day TV Zambia Pambola ba o nyos na mit oyo bazali connecté en live pour na kolanda Mama Jessica oyebino. Ndeko mwasi na kombo ya Mama Claudine abengaki abi Mama Jessica oyo nga na viva. Il faut partager à moi la voix du peuple et la voix de Dieu. Parce que bande kotan ba betaka masolo vie na bango, na yo ka masolo wana, na tuna ka pe bande ko mbali misatu, eza makamwa solo, to mona souffrance ya bande ko wana, o ba vivaki, mais Zamba répondra toujours na suka, pona ko lakisa ke il est grand et merveilleux. Maman Claudine avant une mboka na Suède. To mona ka ba Italie, ba Belgique, Allemagne, Irlande, Londres, mais Suède paie dans ma kambu na yango. Suède paie et ça dans ma kambu o yango. Aïe Mama Jessica, o nga na viva eza pasi mingi. Mais balobi moto ebi nzambe na bomwa na ye. Moto c'est la nzambe na bomwa na ye. Quel que soit le moment difficile na vie na ye, un jour Dieu se manifeste dans la vie de cette personne là. A se manifester quand na bolam auto salaka, yango bande koto kabaka na vie. Qui va ko kabaka?
te ba kosala bolamu parce que tous les bienfaits que tu fais dans ta vie eza lokola et pas ya nzambe ezali kokota na kati ya panier moko oza kolona malamu tu osalaka un jour nzambe akozongiselo yango kozela bénédiction mpe ya moto ya mokili te kozela teke moto ya mokili akumisa yo kozela teke moto ya mokili aloba que tu as fait du bien pour moi parce que l'être humain il peut dire que tu as fait du bien pour moi mais moto akotikala moto mais pas ya nzambe malamu oyo osali etikalaka éternellement on dit éternité en éternité et pas ya nzambe etikalaka pour toute la vie. Ma Claudine na mboka sola di mama Jessica mama na ngata ngwa balaka na kobota botinga ya kufi mama kufi atinga na âge à 5 ans papa na nga bokolinga moko tokoli na bandali aye kozwa mwasi na boti bana 4 na bana 4 na aboti mwasi moko aboti bana 4 mwasi moko mibali misatu konanga nazalaki na kati ya nga moko mwana liboso na baleki 4 bandaki nga tokomaki 5 na kati ya libota na biso mama Jessica mais mwasi ya papa ntango abalaki akutaki papa na mama leki na nga azali kobokola ngai leki ya maman Davila Champouli, bonsoir ma chérie. Tu veux parler à lingala, je pense que tu ne vas pas me comprendre. Mais je vais t'appeler pour t'expliquer l'histoire que je suis en train de raconter. Et tu sauras. Merci ma chérie, bonne soirée. Tu peux aussi suivre, même si tu ne comprends pas. Dieu va faire en sorte que tu puisses comprendre moi ce que j'ai dit. Bande konangai, alobi tozaki, tokomaki 5 na kati ya libota na biso. Ngai mwana liboso Claudine, oya ninga ya mwasi Mireille, na baleki ya libali misatu. Mama Jessica, mama na ngai ona yo benga mama azaki ntema bemi koleka. Tango bali akuti mama leki na ngai leki ya mama na nga, tellement konyoko ezalaki mingi. Maman leki a craqué, a zonge pa ya bakoko na ngai. Atinga kuna na âge à 7 ans. Pour maman atango yaki libala a wumelaki te aboti. Donc ngana leki na nga tu na différence à une année. Na boko mi epa ya belle-mère na nga. Pour na nga de ka lokola mama o yanga. Mozo mona différence na kati ya libota e salamaka. Leki na nga mwasi ola tindora kitoko, nga jaka biloko ya tombola. Bakosoma bilamba na boutique ya cher, nga bakosoma ka bilamba ya wenza gambela o ya tombola. Mena kipaka na nga te. Na botema na mwindo ngolo. Nzamba pesa nga kitoko minkoleka. Maile pe ya kelasi. Mais motoko futu na nga kelasi ya malonga azra kite. Parce que papa na ngai adé ko ça plus pour na baleki ya ngai ke ngai mwano ya ye. J'étais vraiment délaissé na kati ya libota na biso. Nazaki obligé na kendra kelasi. Après classe, je travaillé dans la bar comme étant serveuse. Je suis allée à 18h, 10h, mais moi, c'est papa, je suis allé à côté. Après, je suis papa que Claudine a dit que nous avons fait un bar à Bandai. Papa, ko beta ngai, akonyo kolanga. Même si papa, la sala qui nous mate. Nakenda ko sala musala po ezwa mbongo et permettre na futa d'étude nanga. Yo sala ka bokabo na kati ya libota. O futa ka baleki na kelasi, mais ngai okipaka ngate papa na kosuka wapi. Mais nzambe na lola azalaka na mawana ye. Bandeko, na kati ya restaurant wana oto bengi bar na Kinshasa nganda, na zalaki ko sala garçon moko utaka poto mwana Suède. Ayaka na Congo atonga ba flat na ye. Garçon na penza azalaka un homme d'affaires, autre benga businessman. Ayeba na kape mingi. Aya kombina masanga na chaque poko na kati ya restaurant wana. À l'époque il a âge à 18 ans. Garçon na pas lula kingai, a sepe na mingi koleka. Ayebisi nga na lingio na bana memo na poto. Na ebisi papa, nga na kombi na dernière année na nzali kotanga ba classe na nga. Tikela nga trazo diplôme na nga na combien coûte presque na deuxième graduat na silsa. Nazo ba diplôme na ngai soko bala nga programme ezate. Mais na ndako na fanda ka belle-mère na nga soka yoki nga na zimo bali na ine kuna bako boma ngai. Et du coup garçon wana azai koela nga bilamba, koela nga bakado. Soki na kena ndako na bilamba wana bako beta ngai mama Jessica, mama lobi na sala kindumba. J'étais obligé soki ba elinga bilamba na pesi kamana nga Simone. To mesenga Simoni mingi mwana quartier biso.
mobali akotundela bilamba na pe Simoni alati bilamba ngo après une semaine azongiselinga yango okomona mama lobi yo kaka te bilamba ya batu mais en réalité c'est ki bilamba ya ngamoko parce que ko banga koyena bilamba ya sika na kati ya ndako wana papa na biso pe aye ko perdre musala na ye ngai moko na komi na kendaka musala wana nafutaka ba étude na nga na idaka pe mama na biso wana leki na nga mwasi wana ni kelasi te vraiment leki na nga na mwasi aboya kelasi mwana mwasi wana pona ye kelasi lokola motungisi pona Mireille vile ka bondumba azuko ya tiki musala be akolongola ka bazeni mais ngana na kati ya libota wana na dali kola mwana musala na bango mobali aye kozonga après 3 ans na komaki presque na 21 ans na sisi ba kelasi na nga ye mtako ba futela nga ba kelasi depuis Suède aye koloba nga na sepeli na bala yo na sepeli ko bala yo yango wana na epa na yo po na mona ba botso ya yo to mona na po na bala yo mama Jessica na ebise promesse ate to kende na ndaku omona ba boti na nga mais na ebise nga na kufela mama muntu abokoli nga ezali mama leki na nga kwa zali mwasi ya papa tibenge msu mama leki mais libote mama na nga evandi kuna na ngiringiri soki po lingi omona bakoko na ngai kaka yo bandeko mobela abi amona liboso bakoko na nga akei komona bakoko na ngai ayebisi bango na lingi mwasi na bala ye bakoko na nga bayi problème ezate lokolo lingi ye obala ye problème ezate kamata mwasi na yo topesi yo droit ya kobala ye mais aza na baboti na ye papa nazali vivant mwana papa na ye boswa na ye po apesa accord na likambo ya libala biso bakoko na ye toboyi te mama leki tanga si abalaka pe akomai kovanda na Gombe abalaka mobali moko aza na ba moyen mais papa pekisa nga na monaka famille ya maman alobaki na ngai mwasi na lobaki à chaque fois na mona famille mama na ngai soki na zongi na ndaku makambo ezaka ebele yango bapekisaka nga na monaka famille ya mama na ngai mama Jessica na ekoya na ndaku epa ya mama na lakisi mobali mama tomoki nga lingi bana poto te baza ba voyou mais ko détruire na yo na bi mama na ko bombe na ote garçon ça fait 3 ans nga na yebi ba classe nga na futaka muto afutela ngeza kaye mais na kendaka toujours mosala na kendaka wana pona mbongo na bakisaka na pesa kabino donc la kisiete azali moto malamu mama abala pete abota pete alingi ngai mama moye pe na boya ezate na ko pe na âge ya kobala 21 ans na ici ba kelasi na nga a pe na Congo na ozo musala te lokwa ni kobala ngai ngazali d'accord papa na nga panzini mama na nga boyi te na boyi makambo ya libala wana na ye mama asali yo nini mama boyi na bala garçon wana garçon na bi ma chérie to tika ta moi une semaine na ki vacances à 1 mois to moi ni koleka ponga na lingi yo mama Jessica mama teleme libala wana aniko kate mobali amoni leki na nga Mireille nga na bisi Mireille la semaine ki na oyeyo moko pe tambola kana epe po ele kamalamu parce que ngai mama bazinga libala ote Mireille moko po mona la kisi bonne foi na epa na ngai nga na lingi yo moko po mona azokotela mama na ye ayebisi mama na ye mobali o alingi yaya tika yake ne libala poto pete ya pa ko ele biso nyonso mama lingi ko kalikambo wana te bandeko mobali yako zonga na poto tanga dongi na poto na komaki na zeni ake na poto taka ba misalango ya poto abeti presque une année moi je na Congo ezalaki te musala yake tema mingi nga na komaki na zemi na ina kobota ba finga nga banyokola nga me mobali atindela nga mbongo atindela makambu tu c'est il est ngai très bien bino ko na poto na koma pe na vi moko ya malamu malgré na ovande pa ya bandeko na ngai mama Jessica na boti mwana mwasi na pese kombo ya Irène mobali pa ekolonga poto ekozwa temps ayokita na Congo mwasi mama na ngai na lobali kambu ezate alobi bon lokola mwasi asi aboti papa bi mwasi asi aboti to lingi skola mbongo libala ya kobala mwasi promesse ezate mama Jessica mobali abongisi makambu nyonso tu to yokaina famille na ye po ba ya kobala koyi mokolo mobali ya kopesa mbongo libala mama Jessica na kei na salon de coiffure ba coiffer ngai
kozonga na zonga maman Jessica na yebi se passate na bela liboma mobali ayi ko bala ngai bakutanga mutu liboma na komba ko lia na balabala na komba pena mutu liboma penza oka penza ke mutu liboma lia kana fulu na bela penza liboma oya solo famille lobi mais comment te ko bala moi so bela liboma to ko suka ne wapi mobali lobi mais ngai pe aboteli nga mona zali muke na ko suka wapi mobali lobi kuna pe na poto ifonga na zonga bayi ke na ki vacances ko bala mwasi lokola ye mwasi yango pa be liboma moya ke na poto ezate to edega ka to soigner pour à s'en sortir mais mwana oyo abotami bozo a charge ya mwana oyo ngana futela no ba 5 pepe yango soka yoki malamu na ye kozwa mwasi nanga tutina libala yango a suspend mobali akenda poto maman Jessica ba soigner nga par tous les moyens liboma esila kate na ko kimandako moyeba mona sungai ezate na kimandaku mobali aye komona ke 3 mois ko kipe mobali azonga na Congo ba yebise ke mwasi yango akima na endako okova na endenge nini akenda mobali abike ko ezali bongo azwa leki na ngai abala ye bakende na photo mobali aye ko bala leki na ngai Mireille azui Irène lokola mwano ya ye bakeye pe ko déclarer bakeye na ti kuna na Suède ba yebike Irène muto botaka ezali Mireille akoma mwasi ya mobali nanga maman Jessica na bela penda liboma ya solo nango beto li solo o maman Jessica na bela liboma pendant 15 ans na 15 ans wana mwana nga kokisa 15 ans comme na âge presque à 16 ans na poto mwana nga yebi ke muto abota ezali Mireille abota obepe kaka mwana moko ya mobali sima ya mwana moko abota wana taka kobota sumona sute aboti mwana moko na komwa Christopher donc Irène 15 ans na Christopher différence kaka ya 5 ans oyo 15 ans oyo 10 ans ngai na bela liboma na yebaka te loko moko te liboma ngai na bela maman Jessica na kenda ko se retrouver na Bazaïre na yebi na koma na Bazaïre te kokoma na koma na Bazaïre wana maman Jessica tata moko alokota kangai papa alokota nga amona matema mwasi kitoko mingi abi koma mwana mwasi kitoko boko belisa ye liboma na vie papa na lokota ngai aselanga bikila asambela ngai liboma esili tangu liboma na ngai esili maman Jessica na bani ko papa na nga na bingai na vanda kana bandali nazo pesa adresse epa na biso papa na bina nga mwana nga na bota te ngai le tla ko bota na mokilité yo na zelo kwa mwana nga mais au moins vie na yo bati ba besa on liboma ezali mwasi ya papa na yo abesa ko liboma parce que mwana oya ye na kombo ya Mireille alaki Mireille ne azwa libala oya yo e Mireille pe muntu basalaka biloko pe ozwa liboma po mobali ya Mireille ako mobali na ye mais au moins kaka ndenge yo bikisani boye tamo ke mwana ya Mireille na kokufa okomona ekoyela Mireille wana e mobali oya yo pe oya eslama na vie na ye okokomprendre ke mobali wana azali innocent e ali makambo asalaka mpo na yo nde ekomisa o liboma epusa mobali abala leki na yo mpo bakende na mboka poto mais yo yebaka Nzambe kangama na Nzambe parce que Nzambe akangoli yo nga na vandisi yo mpe nanga presque 6 mois liboma esili na mabondeli mais kotika Nzambe mokolo moko na vina ote lekoza kola bakelongo zonga na bandali na famille bino kende papa na longoli Bible apesi ye abikamata Bible yango oyo tambaka na Biblia oyo partout ko tabla ko bosta ko tera lo Nzambe te na ebisi yo kende maman Jessica na yebati na bela liboma na ebila ke mokolo moko na ndako na vandi na kenda salon de coiffure oye komelanga na yebaka te 15 ans passés na se retrouver na mboka na Bazaïre papa na pesinga mbongo na futi bieti na komi na bandale na adresse de koluka na komi kuna babisa ke non babot no balongwa awa baleki na mibali bakenda poto papa na bino akufa mama na bino akenda pe na poto awa moto azaka sute kuti lopango bateka na ekoloba ndali pe na famille maman nanga bazali na koluka bango maman Jessica c'est une histoire vraie
Nazobeta lisolo na Vox Populi Vox Day TV. Papa boka lisolo na ngate. Mais c'est la réalité, c'est que j'ai vécu. Bande comme on a besoin ko yoka lisolo ngepa na ngamoko, opesa numéro na nga, ba consulter nga, ba yoka lisolo na nga. Mama Jessica. Na yoke na fi mama na nga ba moni nga ba twazo kima. Oh nani. Bango ba yeba ke nga na kufa. Ba tuna ka papa na ngai. Sikoyo. Claudine akufa bokunde wapi papa na nga baloba ke nazina na maya kalamu na kufa kuna menga na kufa te tango na yeso woni kamu na ngai babanda kwela batanga maya miso mama Jessica batanga maya miso na kombo na nga balobi mwana biso mwasi akufa atika obe yo moko na mokili yo ne koko moko tozalaka na ye comment tata bino ko permettre mwasi na solo mabe wana papa nanga pasi akufa ako témoigner nini belle-mère nanga kenda poto na yeba ka su numéro pe ya mobile yango ya téléphone te na yeba ka su ntsela batango bakenda te obe bakenda na poto batika nouvelle te mama Jessica na zonge pe ba koko na ngai na banda obela lo sambo na lo sambo kaka nzambo to sambelaka ali nzambe na bolingo nzambe na mawa nzambo to sambelaka oyo azali incomparable soka telemi na vino mama Jessica zo sala muta okwari azali te mukolo moko na otamwa na nzela na Gombe na okende pa tante na nga na mona jeep moko eleki liboso na nga etelemi chauffeur moko azobenga ngai madame yaka bazobenga yo na azobenga mama Jessica na tala boye mobali moko amundela si akola mobali kitoko masi akola na pusa ina ye tangu na ebisika lobi ozo kende wapi na ebisi non na sina ko presque passe nazo kende alors bien est-ce que na komono après na ebisi c'est pas grave na kende pas 30 na ngai komona po mi connaissez le kebele mobali le moli carte ni à visite apesinga mama Jessica alors bien na benga ye ngai na belaka liboma malgré liboma esilaka na tranaka normal talaka ozo pe ba koko baza ko aider yo na zu carte wana na ke patente nanga te na patente nanga na ebisi mama za obenge pe mama tata na zo pa na mobile moko akute nanga ya munde na kombo ya François apesinga carte na ye tata nanga lobi mwana te beka osokufaka tolela yo te mona ebembete mais tu baka toujours na nzambe place mwana kenda yo ko batela ye tanenge papa wana kende ko lokota yo aboko lui a soigné liboma esili alors bien makambuke belle-mère na wasala ko kisi mais toi na preuve te zambe ka mutaye di vérité ce n'est pas grave yeso ka sala ka mabe bakenda Suède toi na nouvelle ya bangote obota pe mwana to ebiti ke soki mwana makenda wapi baka mutaye di vérité to nga makana nzambe ko banga te kende kutana mundele wana otala nini azo proposer yo mama Jessica na yekutana mundele wana azaki mundele moko bato bayebi agence ya OGFREM vous excusez-nga OGFREM na Congo ya fret maritime baza pe na nina bango pe na poto e mundele pe dali moko ya ba membre ya entreprise na pe o ya kine o atrever pe na Bruxelles na bango alobi nanga ngala lingi yo mena vanda awate na ika vacances mena dali kaka na 3 semaines na kosala mena sepe na yo mingi na lobaki na vina kana baka mwasi ya congolaise le kwa na ka mingi na mboko yo sala nini na ebisike ngana tanga ngana sala courboyer na sala bobi na zo musala moko te alobi na nga na kota ona agence ko ya OGFREM na entreprise na ko travaillaka ngani aka de na ta awa comme ça tant na okenda ta après des mois ça prise en charge ko ya vacances na poto mama Jessica na bani musala na OGFREM ba musu ba ebi ngana otanga komona ya solote na ko bengo be Claudine alabi na komi ko sana agence ya fret maritime mundele mtafungole nga porte wana belge wana bango bazaki pe na Anvers mundele wana na bali ko travailler kuna mundele ko sala nga prise en charge na vacances na poto te on est ko vacances na poto na sala ki vacances na nga na yaki na visa na nga ya 3 mois na vani mundela sepe na nga lo yo kozonga te na kobala yo mundela balingai na komi ko va na Bruxelles na bengi ba koko na ngai
totini ba mbongo makambutu libala pe salami njoka leki na nga ya mobali ezaka pe na Bruxelles mama Jessica leki na nga mobali kuna na Bruxelles ezaka na ye kuna komane mutu ya kwiti na kwiti vi ebeba baleki na nga tu ba na poto vi ya malonga ezate vi na bango ya malonga ezate bati ba kwiti ba miyibi ba msu ba kotaka boloko mukolo moko na otamwa na nzela mama Jessica na kote na maison africaine na simba kwanga na moni garçon moko otolanga mingi na ebisi oui papa tellement que l'équipe m'a ebetela ka presque 20 ans passés 20 ans passés na ebisi blogi na bangote garçon m'a binanga osne longi moko penze yana nga moko a mwasi me na ndimite kezali parce que ya bela liboma abelaka liboma na Congo boza penza identique bokai na ye mes sœurs zonga le kwa leki na yo kabelanga ta 100 euros na ebisi papa yo sala kanini sanga sana ngai lokote vina kako yaka awa na matonge na sana ngai lokoma kwa malonga te abi me yando wana oyo bia belaka liboma komole nani abi sœur yana nga wana kombo na ye ezalaka Claudine mabelaka liboma bebika batu e ba kwit ndenge balobaka abela liboma tuzasina nouvelle na été mais nakanisi akufa na ye nzamba batili pesa kenda na ebisi kamata 100 euros mais pesa nga numéro na yo a part ko traîner na matonge osaka musani ponga na ndako munene na besoin ya mutu moko asela aka jardin akatila anga matiti mama Jessica mbala moko na kati na nga na senti ke moto na leki na ngai mais na boye ko ebise ke ozali leki na ngai mama Jessica na ebisi bongo na pese numéro asepeli sœur na ngai zoaka le kwa leki na wa partir lelo kotika nga te na ebisi kombo na onani ebisi ka kombo na abi André na lobi Nzambe leki na nga mais na koloba ete na zali ya na ye po na boye na perturber na zwi numéro na ye ngai na kei tangu na komi na bandi kolela na bandi kotanga mai ya miso mama Jessica et pas mundele nzema pamolenga na botipika mwana moko ya mobali mobali anga pasi akola ki na ye mezeka na bolingo na kati mais na tsaka yeke na botaka mwana moko na belaka liboma ayebaka passer na nga nyonso tu wana na yeko benga papa na nga siwanga wanza na matadi pona koma kuede ye akomela kwa papa oya ngai na fungule kutu mwa izini muka mkateka ba mafuta ne ba biro na mike alobi na ngai Claudine alobaka na oni un jour nzamba ko pambola yo un jour nzamba ko fungola vi na yo bato basala ko mabe okobanda komona bango moko okutelaki na mundele wana ezaki plan ya Nzambe mais ko boss na ka biblia na yote pasi ezo na tongo ezo na pokwa fungola ka biblia na otangaka ngana sina koli na sina mikolo mingi na mokili yote na okufa leona lobi mais quand même obena Nzambe yango ne secret na peso ya vi na yo apesa ka bible na chapelet et ndeko na mimasi na gala tout chapelet na maboko na bible jamais na perda yango quelque chose moment difficile na vi na ngai donc la Bible m'a dit ko sambela pela chapelet na ngai ko tanga ba verset biblique ne ko benga ba koko na nga balobi na ngai mwana bato na basala ka yo mabe zana bango maili na bikoko bazali bandeko ya ngai fone ba vérité pona eba mwana na kenda wapi na ko benga ye akoya na ndako yo mais na ko fungola identité na ngate na ko fungola un jour mama Jessica André a comme quoi en verse que c'est la misala. Naibisi André, nengo si la misala, je préfère dans le club pas à kovana. Mais na boye kovana te pananga, na lokele moi studio moko boye avandaka. Aya na tongo, akati bilanga, asali musala na foutie. Mais naibisi été qui suis-je? Mais te betani kama solo André, boni bino botama combien ngaza na bande konanga, moko akota na boloko na Paris, alors ça chekula, moko na kutu ba reflet na kin. Akama mutu ya badiamba ndeko nanga mwasi ya bala kuna ataka na Suède na mobile na ye mama koma na Suède babotaka mwana moko babota bana mibale mais bazaka na vie ya bongo mobile pa kipaka ete passe na passe na ebisie soko na pose ya komona bandeko no un jour na vie na yo
ngai na kofuti lo billet tokende komona bango parce que ngai nazwi lokwa leki na nga mbala kokandira bina nga me mama Claudine sikoyo na poto babengaka nga su Claudine te au moins tant que na poto sinzaka bakombo nakomaka na kombo ya mwana napesaka Irène nakoma na kombo ya Irène po erapelanga mwana nga ayi mama Irène comment yo na bolingo ko edenga toujours olingi même que ne tina Suède na mona famille na nga webi ke ngaza na kana ba titre de séjour na mboko nani loko malonga tina ebisi te ponga pela na bandeko na nga me bakufa na bango yango na zilo kwa lekyo ya ngai na kolinga un jour na ede yo mona famille na yo ekozela siango mingi lokolo ebike na okana ya na yo mwasi ekosepesa na mona mama na bino pe akozala siango mona nga alors que Irène a dit maman Jessica papa na samina nga loba na nga mukolo ko mona leki no ya mwasi na mabe basalaka yo na bakiso basalaki mabe one ko zongela bango na mwana baboti parce que balobi mabe tsaka na mokilo et que de génération en génération des fois nos enfants ils payent les malheurs des parents des fois nos enfants ils sont nos victimes dans les mal que nous on fait. C'est nos enfants qui payent nos malheurs, qui payent nos malédictions. Alors, maman Jessica, garçon Oyo, c'est mon frère. Mais je ne vais pas lui dire que c'est mon frère, parce que je vais arriver à la fin. J'ai besoin de moi, Noyangaï. J'aimerais savoir moi, Nakenda Wapi. Nena découvert moi, Nongana Bota, maman Jessica. 20 ans passés. 23 ans passés. Moi na kenda wapi maman Jessica motema ezaki moto na bengi ba passer na Bruxelles ba saminga maman nzamba okena yo na ekozwa billet voyage na futeli André tokai ngana eti na Suède na Stockholm tokomi kuna to louer hôtel makamunyoso abengi famille na ye ayebisi mama na ye nana patron na ngamoko azonga le kwa lekine boyebi masolo wana mena kwa na ye momo na ye lelo parce que le biete azonga le kwa lekina ye po ya zanga famille alobi mama na ye azali mama na nga azali mama na ye abi me mama soko moni mwana mwasi wana na ya Claudine baza le kola mapasa mais différence moko ezali ye akitoko mingi azali tellement bien azali boye ana mbongo ya Claudine na mtu aliboma lek na fulu so pas kufa la raté mais sans savoir que eloko babwa ki na fulu ya mwana nzamba tombolaki eloko ba négliger ki ya mwana nzamba tiki loboko na e la fameuse moto aliboma yende akoma Irène yende mwasi ya François yende patron na ye mabomba ki identité n'est pas leki na ye aïe maman Jessica c'est une histoire vraie. C'est ma vie à moi. C'est ce que moi j'ai vécu. J'ai vécu 15 ans à Katia folie. J'ai tout mangé dans la rue. Mon talibon m'a dit qu'il y a foule. Na liya biloko salité. Na liya biloko mabe. Parce que les bons manangai et outaki na bato mokili. Maman Jessica, moba yango baza ko tutela tolo. Asala kasu musalate. Akoma neka mutela kuti. Leki na ngawana yebu tokama ko sala musala boko la mobali abuko la ndaku mais passe de kata histoire mwana yanga kima mwana kenda ko vana wa foyer mwana na koma ko mela ba diamba mwana na koma neka mutu boko ko yenga na balabala mwana beba mama Jessica na komi na ndaku wana bango tu bazo kima mais okaina ndiro miso moko ba bela liboma na ebisi bango Nzamba qui n'a pas tout double la vie oyo. Nzamba qui n'a pas tout à deux. Je suis la sosie de votre sœur. Mais comment on a Irène na Claudine te. Maman na telinga lobi mbalamoka lobi mwana ye yo kanisi bi boma na Claudine na kuma na vie o mwana mosana nango. Azali mwasi ya mbongo, mwasi ya solo. Yo ne kangama na ye. Parce que na yesi wanke ngana kona poto na ibete kutulinga na moya malunga te.
Alors, il moi, c'est mon délai quand on a une vie. Otika zoba o okoma ko bokwa na ndako oyo. Moi, c'est mon délai wana kangama na ye. Maman Jessica, na vai na moni bango. Na bisko mobile no zap. Ha maman, moto kwiti wana aya kala air tardive. Na tuni ozona bana boni. Habi na boteka bana mibale. Oya mwasi kutu ya diamba. En vérité pas à moi na botate. Azaka moi ni andeko na ngamo mutu aliboma. Yango mwana pa kuma na vie ba drogue. Akimene kana ndaku, akirena kana swed awa. Mwana na bote ya mobali yeyo. Maman Jessica ma monsieur Kitinga. Mais pourquoi ça colle na habité? Histoire de singa déranger nga. Na bisi bango, je préfère aller dormir pour na komi fatigué. Au moins, si vous êtes en bongo, vous allez en bongo. Si vous êtes en bongo, vous allez en konzi. Mais parce que comme moi, la vérité, la carte na yote, maman Jessica. J'avais la souffrance en moi, mais ils n'ont pas pu détecter ma souffrance parce qu'ils étaient tous tombés dans le charme en bongo. Ils étaient tous tombés dans le bongo. J'ai fait celle où va rejeter qui. Na comment moi si à bongo. Na bongisa peso na zolo moko ya mundele boye na sala moi chirurgien mke na bongisa zolo na sala mabele j'étais devenu quelqu'un d'autre mais baza koye bangate na moni mobilité na kei j'étais pas bien na ebisi André Léon na kepa na binoté j'ai préféré na zonga mamoko na Suède na Belgique na Anvers abi me papa tu es qui pour na une semaine habité na za beti to zonga so yo tikela menga na zongi. Non, je n'ai pas su supporter. Moi, je n'ai pas comment tu as diamba. Mais na sina ki photo moi na moni, papa singa kombo na ye na zongi, na komi na verse. Na ebisi mobile nanga, moi na ona bota ye na ba photo. Ba pesi na même kombo na même na Facebook. Ma comme me li diamba moi na kima comme mutu akwiti. J'aimerais retrouver ma fille. Mobile nanga engagé ba avocat. Ali ba lukela biso mwana na basamba tozi ba oba ko na dossier ya mwana wana maite nga mama na ye ba eko benga biso babike ba découvrir place mwana liko vana foyer mwana koma mutu ya kwiti na kwiti. Tu ne peux pas te rendre compte maman Jessica. Na vendu 2 mois ya recherche ya mwana nga na eko zonga na Suède na ebisi André yo tikala nga na kiko sa quelque chose. Tant on a commis na begile ki na Mireille na bi maman Mireille na dit ah moi visite moko boye to kutana nga na ote Mireille ayena mobile tangu mobile wana moninga alobi oh Claudine oh ezali yote na bi se papa nga na yote ali maman yo za Claudine na ri obos na jamais Claudine na bi se papa comment na Claudine te comment na Irène mais comment on a comment qu'on a moi non na bota. Quelque chose me dit que c'est toi Irène, c'est toi Claudine. Ozo kosa. Na bi zalinga ite. Nga na Claudine te. Na za Irène. Na ki na mission moko awa. Wala ba sabi ke ba ko yela nga mwana na 17h. Bango ba zalika ko vana esi bango mais il faut nga na bimana kindi. Maman Jessica tovandi ba bengi bango ba lobi ke mwana wana ke na kelasi ya mobali accident salami na nzela ba tutie na nzela mwana wana kufi. Oyo mobile nanga bota kina leki na ngai. Babe ngai mama. Babe mwana kufi. Toki mambangu mwana vili kama. Na ngai na bisi bango boke na za koya parce que j'attendais ma fille. Mbana moko ovwa moko lebina kati nanga. Ba bisi nga ke mukolo ko mwana leki na yo. Maba sala ki yo ko zongela yo. J'ai senti que mwana oba bota ki akoma ko payer mabe. Mais na bin zambe. Pourquoi mwana ko payer liwa? Alors que bato ba nyoko lengi zaki bango mi balé maman na leki na ngai j'ai pleuré tamu ke ba elinga mwana nga na vanisi mwana na bani ko swana mwana na ebisie oyebinga mwana da edinga te na ebisie na ko bangi sote ngane maman na yo mwana binanga non ma mère est ici avec moi na ebisie ngai na bota kayo komo na nga Claudine na bela ka liboma. Na ebisi mwana vi na ngai mwana ngai tellement choqué alobi toziki kokosa ye alobi ali kamwa lokuta alobi zali ya solo te na ebisi mwana c'est moi ta mère
mais likame kwei leki no mobile akufi na minute oyo toke na hôpital pona kotala sangwana mais koloba eloko te na kwede o na vie okoma nango o s'en sortir. Maman Jessica nakenda kuna mwana panzanaki basali matanga baye kokunda mwana wana neke bisa bango tangu matanga esili ndenge tova na ndaku navandisi bango na isi bango na komozonga na ebisi bango siko vérité na lobi boyebi sufi moko boza ko bokola na kombo Claudine mama na bi quoi na bi na mama wana mama kingani ngane muto bokola mama kingani papa na ngai tela kufa ngane mwana ya bina bilaka liboma mama na ngai gangi nini na bi ngai yeyo mama na ngai bandi kolela alobi dimbisa ngai mwana ngai pa bali kolela mwana bi mama na ebika ke muto bota ngai zali mama oyo mais comment kachanga vérité que muto bota ngai zali mama na ngai tsaka na Kinshasa. Comment vous m'avez caché cette vérité? Comment vous m'avez détruite? Moi, je suis aux alliés suédoises. Je vais terminer là-bas en verse. Pour récupérer Vinayo. Je suis maman nanga. Ma bébé osa qui n'a pas besoin de futa. Mobala bandi kolela. Ngai ne a kobalo na Congo. Obela kaliboma. Na eba kati comment na komaka na leki na yo. Na bela kaleki na yo to yaka awa. Si mami ko esa ke okufa. Yango na tika kana nga bakama ko luka yo. Na ba pe ko traumatiser mwana. Na ebisa ka mwana ki maman na kufi. Mais longa na perdre mwana yanga na mabe ya mwasi na nga. Alobi na mwasi na ko senga divorce nga na ko fa na yo te. Na yo na mama na yo bobi mananda kunanga. Boza bandoki, bo détruit vie na ngai. Boza bandoki, bo détruit na vie ya mama ya mwana ya ngai. Comment moi ne me bokola comme étant moi no ya yo? Obelisa e liboma, pozali mwana ya mbanda. Mbanda ngo pe oyebi yete. Mbanda ngo pa kufa tika mwana. Comment qu'on maltraiter mwana niveau ya bongo bandeko na ngai? Soki boze kate ba mbanda na mama na ye on comprend. Oye na libala, okuti mwana 5 ans, innocente. Pesa ye bolingo ndenge moko na bano ya yo. Klasiko comment Zambé a se manifesté na vie à maman wana. Aye na poto, ajibo mengo, bande mbel baye na poto, moko ngama na boloko. Moko na kimba refulaye. Oyo kuna kama mombeli masangana diamba. Mwana ngo abela ki pa suka na libota moko. Mwana ya bota ki pa kufi bandeko. To banga Zambé. Barabi quand Dieu commence à agir dans nos vies, Zamba qui dans la justice tina suka. Mama bango balukela ki mama na ngai Irene Claudine. Yango bango moko ba futi bandeko na ngai. Tela ndenge vie à mwana mwasi zaki détruite. Boko misie muto liboma. Ali na kati ya fulu. Ali mama Jessica na ebisi mobile wana. Moi je te pardonne. Parce que c'est pas toi qui m'as fait du mal. Bango de ba makamba sala ki yo. Ndeko na mwasi ko ganga. Ya Claudine ezangati ali mama. Mama zo kata kotelanga na misute. Maman comme maman a poto. Azo ko fixer na misute. Nebisi maman, moi je te pardonne. Je pardonne même ta fille, mais je récupère ma fille à moi. Boyi musangai ni ezokweya. Na kozo mwana yanga na okena ye. Na kotike awate. Na kosala ba démarche administrative na okena ye. Maman nga ba nikolela. Yokela biso mawa. Faute na ngate. Le kosom te détruit ngai. Mais tant yo comme ça ngam to liboma obo manga maman Jessica. Et ça qui pour mana kufra na exister te maman Jessica. Mais la vie na bango, ndenge balobaka toujours le salaire du péché c'est la mort. Mais mort wana fekata maman wana kufa. Je les regrette que moi na wana innocent a payé na mabe ya baboti na ye. Moi na wana innocent a payé na malédiction ya maman na ye na papa na koko na ye. Lui qui n'a rien fait du mal. Lui qui n'a pas demandé que va porter. Aye ko peine ma soumi ya parents na ye bande konangai. Na ye ko zonga na l'envers. Na ye ko sala ba démarche possible. Moi na ngai comme à l'envers. To tina centre des intoxications. Moi na ngai le makambu ya masanga ici là. Moi na wana mama Jessica lelo a comment ko sala ba étude na ye. Et Dieu m'a béni.
J'ai un homme qui m'aime beaucoup. J'ai retrouvé ma fille. Maintenant j'ai 2 enfants. Oh, il y a moi, ce n'est à Moubaï, maman Jessica. Ça, on voit la grandeur de Dieu. Les qui n'ont pas andou na ici. Et la bête est là, mouta mabe, mengana banzele kabwani. Parce que quand c'est le banzele malobi, et l'occasion de na kufa, kate yango boaka yango. Na lobi na bango loko moko, j'ai retrouvé ma famille, mes bino en dehors à vie nangai. Parce que na boyina zaka na motema ya mawana, boya ko détruire ngai maman Jessica. Lelo meki nanga na mwasi, aza ko trenga na Suède. Maman ni akoma ko va na foyer, akoma mutema malade tongo pokwa. Leki nanga zanga vie ya malonga, mobaya boya ye maman Jessica. Maintenant après 25 ans, Zambé ko répondre ngai. Yango le que les Zambé zalite maman Jessica. Mon histoire, je l'ai gardée à moi toute ma vie. Mais tellement on a une émission dans la Vox Populi, Vox Day TV na YouTube. Na combien de maman Jessica, j'aimerais partager mon histoire avec toi. Yango na fungola ki motema na ngai. Na bi partager l'histoire na ngana ba ndeko ba ndaka ngai. Yango na ba mon histoire oyo, nena ngoti na Facebook. Parce que alobi, Nzambe azoka tena yepo na accomplir na vie na biso. Tolingi toujours vu ya mbangu. Et pas un ganga, c'est rapide. Mais pas un Nzambe, ça prend du temps. Mais quand Dieu commence à réagir ou agir dans la vie de quelqu'un, personne ne peut l'arrêter. Balobi, bakos na oli kama bakutona ya moté. Babi Daniel, bafunda ka epa ya roi, asina kama be mokote, ba tcheke na kati ya libulu ya ba nyama. Mais Nzambe a se manifesté na kati ya libulu wana, ba nyama na suba kima kama tika Daniel, ba liaka ba musuba ya wana pembeni. C'est là qu'on voit la main de Dieu. Nzambe kotaka moto na kati ya fulu atombola kae. Nzambe zoka o ba rejeter, ba monya ngolo kwa salité, elo kwa solo, elo kwa pamba. C'est là que Dieu ramasse quelqu'un, asa ko valoriser, asa ko payer ses valeurs. Baby to kangama na Nzambe. Rien n'est merveilleux que Dieu. Naïbi Sabi, Maman Claudine, Maman Irène, Dieu est merveilleux. Parce que tout ce qu'on fait dans ce monde, ce qu'on a qui malamu, on récolte malamu. Ce qu'on a qui mabe, on récolte mabe. Mais tant qu'on dit qu'on y a la baninga, on commence à malade dans le moment où on a été. Parce que bateau dit qu'on y a là, tant qu'on dit qu'on fanda, on dit qu'on n'est pas un Zambé. Par le Seigneur Jésus, qu'est-ce qu'on a fait à cet homme-là? Qu'est-ce qu'on a fait à cette femme-là? Quand la main de Dieu commence à agir. Quand la main de Dieu commence à faire, parce que Dieu dit que à moi la colère, à moi la vengeance. Quand la vengeance, Dieu commence à s'abattre sur les gens, on ne peut plus l'arrêter la main de Dieu. Parce que même la justice et qu'il n'y a pas souka. Le bon qu'on a jamais qu'il n'y a pas souka. Nzamba lobi bangu na bazali bangu na ngai. Ye a pardonné qui? Andima qui na ekozwa André. Maïda que André mtoko maï ti a découvert le bote na ye. Mais c'est Dieu qui a mis en elle. Bo sosoliwana. Papa on a pensé que qui c'était. A pensé que magité makabela qui Bible bandeko. Akabela qui Bible et la Bible sauve. Ce qui pose dans la Bible quand tu bandeko na bino, ouais que Bible elle est protection. Na ka témoignage à frère moko boya lobi. Seri moko boya tangu na kananga ka ya pasteur moko boya mundele. Ayi bazali ko beta masasi a tie Bible na tolo. Babeti ni sasi et côté na kati ya Bible ya kwa ki makufa kite. La Bible elle est arme moko et ko bundela yo et ko bikisa yo. Parce que na kati ya Bible on appelle ça le livre de la vie. Na kati ya Bible okuta bolamo ezali, mabe ezali, tout est là dedans. Au moment na mabe batokana basalaka, quand on essaie de voir nos vies, il y a des choses que nous traversons. C'est des choses que nos ancêtres ont traversées aussi. Et c'est la répétition, la répétition. Tant qu'on dit qu'on peut la Bible comme il faut des fois. Mais tant qu'on dit qu'on la Bible, quels que soient les problèmes difficiles que tu as, au coup de la solution dans la Bible, et pas à mon tranquillité. Babi David a tiré sur un psaume. Babi psaume de David, ou un psaume 35. On dit qu'il n'est pas un Zambé, Dieu va se manifester dans ta vie. Quels que soient tes ennemis, ils vont tomber. Parce que Bible, wana, si on dit qu'on a un psaume, on dit qu'on n'est pas un Zambé, Dieu viendra se combattre. Dieu viendra combattre tes ennemis. Dieu viendra te donner la justice. Babi tu nous quand Zambé te reçoit kimia.
Motamo qui l'europe so kinyate. Ok, n'est pas na Nemas, na Lyon, na Fribourg, na Genève. Mais la solution vient qu'auprès de Dieu. Elle dit que la personne maï au sukola, mafuto pakola, babi simba obe biblia na yo. La Bible, c'est le secret. La Bible, il y a beaucoup de choses là-dedans. Olingo zombongo, tanga la Bible. Olingo comme mokonzi, kaka na Bible. Olingi kone banguno na yo, kaka na Bible. Olingi solution à na vie na yo, kaka na katia Biblia. Bandeko, la voix du peuple et la voix de Dieu. Balui place ba sangani balemi sato. Balu ke longa nzambe, Dieu se manifeste toujours. Tant ba sangani 4 5 6, bali ko longa nzambe, Dieu se manifeste toujours. Babi bandeko, et bunde na biso c'est la Bible. Parce que dans la Bible on trouve toutes les vérités. Dans la Bible on trouve toutes les solutions. Liba de ko kufa, dans la Bible on retrouve solution. Ozani mbongo, dans la Bible on retrouve solution. Wana ba psaume, wana ba cantique, ozana nyoso, il y a des poèmes que tu trouves dans les cantiques. Ba ko ça comment ko linga mobile na kati ya cantique. Parce que tu le bika ke pa nganga. Mais ce qu'on tenu na kati ya cantique, oyo ka ndenge baza ko kumisa mobile, c'est des poèmes. Ezanga te. Ce qu'on tenu psaume, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien parce qu'il me protège. Et c'est la 4 psaume 23. Il est ton berger, il te protège de tout. Ce qu'on a mis Toumba, vous allez comme vous dans psaume 35, Dieu combattra tes ennemis. Ce qu'on a problème dans psaume 119, tu trouveras la paix. La paix est pas mon tranquillité. Les pasteurs, c'est déjà comme toi et moi. Ils peuvent aussi succomber dans le mal. Mais la Bible, quand on lit la Bible, on ne succombe jamais dans le mal. Mais la Bible, il y a pesé le corps et qui peut ça et qui peut détruire. Quelqu'un m'avait dit un jour, maman Jessica, elle dit que la Bible, on a pesé au tangi, ma version super liée, qui c'est la carte. N'habitez. Le diable, il va prendre les versions de Nikozoa, à commissaire au pôle. Mais un enfant de Dieu, il trouve les bons versets. Un enfant de Dieu, il trouve sa consolation. Un enfant de Dieu, il trouve sa réussite. Un enfant de Dieu, il trouve sa résurrection dans la Bible. Mais aujourd'hui, beaucoup de gens, ils ont oublié la Bible, moi y compris. Tu remarques Matthieu 5:5. Nakata YouTube, nakata téléphone, mais la Bible l'ancienne, les livres de vie, c'est là que tu trouves tout. Yango, maman Claudine Abinanga, maman Jessica, papa n'a pas dans la Bible tous les jours. Il y a des questions des fois dans nos vies, Dieu nous répond dans la Bible. Des fois, je trouve les réponses dans la Bible. Au lieu de nous explication à côté, avec maman Jessica qui n'a sambeli. Nabi Nzambe réponds-moi quand j'ouvre les versets comme ça, j'ouvre ma Bible. Dieu me répond là-dedans. Mais la vérité est cachée dans les livres de vie. Mais mon ami, c'est la Bible. Mais non. Dieu a mis à chacun de nous un don. Il y a les dons de décortiquer le mal et le bien. Tout être humain peut prêcher. Tout être humain peut témoigner. Mais on doit chercher toujours la face de Dieu. On doit toujours chercher la face de Dieu. C'est là qu'on trouve la vraie vérité. C'est là qu'on trouve la réussite. C'est là qu'on trouve les bénédictions. Maman Claudine Zamba Pambola yo. Vraiment merci Mingi. Dans les solo perceptions mon colombo lelo. Zamba bat les gens sur la côte émission lelo. Vraiment que la paix de Dieu soit avec nous. Vraiment sans oublier. Nesu kolobali kamoko. To kufi maman na biso mbui na kati ya Lausanne. Maman mbui ya kufi na kati ya Lausanne. Ndeko ya ambassadeur Mwamba. Ma vero na nimase. Oba ebi fifite mo. Famille na yango. Oba kufeli maman mbui. Maman ya base. Maman ya bane bele. Maman ya ba camarade bele. Matanga na kati ya Lausanne. Oya lingi akobenga ambassadeur Mwamba. Po azwa ba nouvelle. Oh, pas lingi, boko benga pe imbondo dit les sénateurs, boko zo pe programme ya matanga. Balobi loko moko, tout se soutenir na moment ya passi. Ezaka moment ya ba fêtité, SOS maman Suisse bonsoir. Na moment ya fête na robina komina masanga.
mais tant liwe ya kapé tu vas soutenir famille wana parce que kweli mabena minute oyo parce que ba kweli mabena minute ba kweli pasi to aider bango to kende kweli bango balobi to lele baninga tango ya mawa to se blape baninga tango ya sengo bana Genève bolamuka o ba yeba ki mama wana na o ba yeba ki ete o ba yebi ka kende ko ya masida mwamba to kende pena ozane ko soutenir bandeko ba kweli kambuana vraiment to ko senga na Nzambe abattre la libota wana même si pas tiki bana Zame penza la soutien la libota wana parce que beaucoup fait la maman c'est pas une chose facile beaucoup fait la ndeko ce n'est pas facile to sira na loboko na Nzambe ezala na libota wana et ali attristé en ce moment voilà le biloko moko te ba ko sungana to ba ko s'entraider te ba ko lukelongi na Nzambe po Nzamba kamba biso. Je vous love, je vous love, je vous souhaite une très bonne soirée. Zama battre la bino. Ici quand ferme la porte, toujours la porte la bino. Boyebi numéro nanga 0041 79 830 90 41. Ou dans les zones ya benganga yi pour te partager et au saluso et le kamalamu. Mais vous s'abonner na Vox Populi, Vox Day TV, Masolo na YouTube. Je vous love, une bonne nuit. Ciao, bye.